Basele wana fo bafandaka, bafukama, bakumisa Wera. Basele bazalaka lamuki na ntongo, mitala elongi na ye, kimi ye moko na kitalatala. Moto alamuki na ntongo, mitala na kitalatala, makimi elongi na ye moko ebangisi ye. Sele yo amitala kitalatala na ntongo, mikimi elongi na ye moko ebangisi yo. Me bawera lelo basali ke lelo bozala bien, lelo mpe bakomi mpe papa mapasa, papa lopango, basi mpe bakomolanda yo mwa elongi ezi mpe mwa sens. Lelo kofanda ozobake ngai lelo soki na dédie carrière na nga, nakodédie pa Adolphe Dominguez. Ki ingratitude yango ozoboma bino na vie. Po lelo soki Wera lelo asalaka makasi te, basele lelo miso ya bandele bakoma bazalaka bakwado, omona mission mosusu, omona bazalaka bapombier, banga bando osala bamisala moko boya mosu ezalaki ya bango te. Wera nde asala baeffort, abenda bango mpo boyeba bango lelo baza lelo. Parce que mutu azalaka soki afandi kaka jour wana, soki biloko ebeli batieli ye butie Wera, nga kutu Wera boye, nga kutu Wera. Donc kaka ye mutu aloba mabe ebele ya Wera, aleki Bill Clinton. Babrigade kutu babengi bango te, baleki ye. Bo sikoyo ye sikoyo ntango apesi cachet, cachet neti nini? To ya kosala nini? Eloko nini ya kobwaka oyo kosepelisa bato na Grand Arena wana? Non, Bachallenge oyo mindele bazosalela Wera na Poto na miso eza batrace. Yo aza na bacri oyo bino boyebi ke ekanga album. Toboyi te, aza na bacri, makokoka kobwaka yango lisusu te mpo aza so na voi te. Mais ezosala bien te komona Bill aza na podium wana, Sele azala. Mais Bill ana kilelo tomoni te, kaka kaka akomi mbala moko, mbala moko asali cri ya sur place wana. Te, mais faut kaka Sele azala wana. Yo na bango bazalaka nango wana, Bill mopanzi, Sele mopanzi. Esprit ya créativité aza nango na lisusu te. Sele oyo akoma kolia trop, ye mpena kolia nde cope na ye, akobetela osemula monene na 4 mito ya Thomson, mpena azolia. So créativité na moto abongo koya te. Bino mo afandaka, bazo raisonner, aoyeba na kosala ndenge nini. Mosala Sele ekomaka kolia, mosala Sele oyo ekomaka kolia. Ye apesa trop na appétit, bozomona sante azokoma nango wana te ya masangu to bacri oyo ye moko abwaka, koka suka obwaka yango te, otala te, otala biloko asalaka te na babiloko bato te, azona po abwaka même cri na ye moko wana so. Mwana bandi mabe. Akokoka te, ekoma kocompliquer ye wana. Kutu soki omeki nde obomi ye wana. Kutu soki nde omeki bubwe wana, aza première liboma na mokili. Omoni ntango mondele asalaka tonga oyo ya kobeta bato, omoni na kala kaka ezalaki apo barefule, babeti yo tongo komi lokola mwa liboma, bameka yango mpa na ye. Azala mokonzi ya ngaba ata azala mwana makala, atya nde ngaba mpona kotima komi na bango. Dide Nzongo ndenge aza wana, talaka un moment ya vérité apesa sénateur. Sikoyo mutu nao ndenge aza wana, aza na ni position, mais abeta bamasolo ke badepa nga 50 000 $, napesa weka 50 000 $. Mais tuna ye, awuti koya na Kini, azolala mpa na bango na makala, akoki kofuta ata flat ya 30 $ te. Et puis ndako eza na vandila, eza na climat te, eza na vandila te. Mo courant Kinshasa oyebi kaka ndenge ezalaka, 3 jours momoni mpena 3 heures bien bon sabimi. Ah, nazonga na ngai po neti biso tozwaki lokola moto ya liboma. Bino bana Wenge. Mais tozwaki moto ya liboma poso baa moto ya liboma te, mele biso babeta eda na Poto to bafana Wera bakutana ne to bataka awo liboma po heure moko ezalaka soki mpe makambo nene ye asubaka mpe na nzela, bato amoni asubi. Neti dernièrement akenda kolia na restaurant ya président Golf Kizola, asumba na miso ya bato. Toyebaka sele oyo sere wana mazobwaka déjà, aye pa mbuta likaso, abwaki bake pa mbuta likaso, mais baomonaka animateur moko azobwaka, me bayebi na bango ye te. Mais mpo babanda koyeba, babanda koyeba nkombo na ye, babanda kotanga nkombo na ye, bayoka une intervention rapide nde batanga nkombo na ye. So kote baye koyeba oyo na mokili, olingi kozala toujours ingrat mpa na bango, surtout na leader oyo asala yo. Sele azokende Poto, passeport na ye ezocompliquer ntina aéroport, bapesa bapesi passeport na ye mo, baomona eloko likaka ndundu yango, baomona eloko wana, passeport na ye moko ezocompliquer. Mais Wera osalaka to abundi, osalaka baeffort mpo nini aleka koma Poto. Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère qu'en ce moment, vous êtes tellement nombreux. Il y aura l'émission la vidéo, mingi. Donc, on est sur www.idéologie TV, David Wembe, Masolo, ya Balabala, comme d'hab, bino, toutes les choses qui se passent ici en Angola. Et c'est David Milan, la Sakabino, na betelaka bino masolo yango ndenge nini esepasaka vraiment na mboka oyo. David Wembe lelo toza kaka na ndenge ya balabala. Donc lelo toza bongo na staff il y a doge chez leader Moussa, Moussa leader. Donc leader ya ba Moussa, Moussa leader. Donc staff il y a 12 juste kaka na Katambor wana na parage wana. Eh, donc avant bosala courbe wana ya Rio, staff ya leader eza wana donc bokotaka kotaka awa. Eh, mwa mopepa bien mpenza lelo masolo ya balabala toza awa. Donc Jike Baya bolamu eleki ebele, sololaka solo wana David Wembe Jike Baya mago ozofinda nga bon nayebi te mais David Wembe naza na nga kaka. Donc lelo toza na Adoucha le sénateur, le commandant breveté moto bien te. Et avec Adoucha le sénateur, on va se de parler à long et à large ba réalité ya musique ndenge nini Werrason azo préparer concert na ye. Adoucha le sénateur, boa tarde. Boa tarde David Wembe, masolo ya balabala. Boni santé yo? Ouais, santé kimia na ndenge vraiment ya morote, donc toza toujours pepele. Morote toujours. Olela yango fort, morote morote. Eza titre moko ya album na biso, biso ba titre topesaka eza ba titre oyo etikalaka nde lelo bato batikala na bakibwisa mpipa oleka bomoni staff kibwisa mpipa. Topesa basola bia balakelele, topesa bakibwisa mpipa, donc topesa ba titre moko oyo ba sous-sol, donc barlette générale. Donc biso ba titre na biso bone ezalaka tellement kitoko, yango tosepela ntango totanga kombo nango. Donc ntango nabike naza très bien na ndenge ya morote, faut comprendre vraiment que non, kombo moko esepelisaka nga trop quoi. Date ya nada oyo tolobaka na portugais, donc bajour wana kaka kala mingi te awa Werrason akolivre concert na ye na Grand Arena. Selon Adisa ya sénateur, ozalaka na bureau, ba préparation ezokende ndenge nini? Ouais, na profite nano kopesa mbote na mosika le roi de la forêt, mobali ya mama CDJ Masaki Ngiama, bambote puis staff mobimba. Et puis lelo naza vraiment na esengo mingi kosala vraiment émission oyo eza banda banda mpenza ya nga mpenza. To banda ozomona banda na nga malgré tout nakoma ya mona naza na mars, naza banda na nga vraiment ezalaka Katambor. Donc awa mpenza na ile ya Doge, toto tobenga ile ya Doge mpo tobandaka ile ya o tozalaka kuna na ndenge ya Rolote milelo ebotela biso ile ya Doge, leader Moussa obala bata mare ani aleki kaya dessin na peuple. Donc tozalaka biso tu awa, donc ba Trésor Maoka, ba japonais molobeli ya mboka, donc tozalaka ba bajike baya, donc biso tout mpena ba président Jean Paul, bato tout tozalaka na kati ya base oyo. Lelo esalinga bien na ndenge ya mabele, nasali émission kote oyo vraiment. Donc masolo ya balabala, merci beaucoup vraiment na ndenge ya balabala, na ndenge ya balabala quoi. Ba préparation ezokende ndenge nini mpona concert? Ba préparation, donc tokomokoma déjà na suka po bientôt déjà orchestre, je crois totikali na ba une semaine, faut voyager, première délégation faut ekende déjà po le 15 eza kala mingi te. Donc ba première délégation biso okendaka, biso oza na stratégie na biso, biso osalamaka ya bongo. Biso lokola tokendaka, lokola lelo tour oyo toyoke 45, la première délégation bazokende 25, après 20 baya kolanda na nsima. Idéologie ya ba première délégation yango moto ezosalaka bato bazanga bavisa o te, bavisa nde eza te, yango bolingi bokosaka te première délégation ke bato bana posa Wera azanga bavisa te. Biso nayebisaki eloko moko, biso déjà tozalaki na bavisa mpa tozwa contrat concert, tozali na bavisa ba 4 ans, ba 3 ans, mais non, toza nao na contrat concert. Donc contrat oyo ekuta biso na bavisa na biso déjà. Nde omonaki ba Hugo Sente bautaki bapoto, ba Jamaïque, omonaki baimmeuble bango tu, bagb bakendekende poto, baodile manzaka bakendaki babiye nini oyo bavisa oyo bapiroge bakendelaki ezalaki avant kutu arene ezala eza na babilie. Donc bavisa oyo ezalaka déjà na orchestre depuis kala. Donc toza na ntina te toloba boye na boye. Omonaka jour wana se première délégation ekei, deuxième délégation elanda na ye moko. Sikoyo mokonzi ya mboka okenda bango. Adisa le sénateur, souvent tozotala ba répétition, tozomona Werrason ndenge azoprépare concert na ye na poto, bazobenga yango donc le retour du roi. Donc roi azozonga na poto, mais sikoyo eloko ezokamwisa biso, Celeo asali trop na maison mère, mais Werrason azokipe Celeo te, azomona kaka bile. Mais soki totala, tomona mpe Celeo aza na bacri ya bien oyo esala mpe maison mère bien, oyo epusa mpe maison mère, bagénérique nango ebeta. Eloko nini ezosala ke Werrason abenga Celeo te na concert ya Grand Arena? Kasi omoni teke motu alobaka mingi, ye moto azalaka rapide akokota bakasho. Eloko mosusu esengo oloba te, mememi yo mosika. Omoni bilobela na vie fo ezalaka na balimite. Donc ndeti ye moko moto otanga Celeo amiyebaka te le mosu oyo azali yango. Omonaka lelo même na babiloko baninga azokende so bapesi ye micro, azokoka même voir pa kobwaka po atika musique, akoma lokola motu moko boye ya kosalaka baémission ya kokritikaka, ya koboyaka bato. Celeo atika musique? Oyo asala so musique, Celeo asala échafaudage na poto ti. Alataka tenue pena ba kebeta pena ba brique pup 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 asa echafaudage ye aza musicien te ye atika musique kala. Ah, boyo mona yesu na musique. Ah, yo dozolo. Bayokelaka nde mawa so ya mo ndeko na sali album abi yaka ndenge Ferre asalaki dynastie babi tya mwa nzembo po kombo ya baozwa ye na ndenge ya musicien te baozwaka ndenge bazalaka na ye kala. Ye aza so musicien te nde lelo babili bazobunda omona auti kobimisa mwa ate kobeta nango ndenge bato bazozela te bakomprendre ke bili aza kaka. Soki osala so eloko te otikalaka so batuni yo okritike balobi boye oboyi mutu bosiko bakende wapi? Pourquoi Werrason azobengisa Celeo te? Abengisa ye te ye abaki fo apesa cachet moto azalaka ne susu musicien te abe fo bapesa cachet siko bapesa moto cachet bénéfice na biso eza nini mpa na ye po bakri oyo ye moko abwaka akoka suki kobwaka yango te otala te otala biloko asalaka te na babiloko bato te azo na bwaka bwaka meme cri na ye moko wana so mwana bandi mabe akokoka te ekoma ko compliqué ye wana kutu soki omeki nde obomi ye wana kutu soki nde omeki bubwe soki babimaka libanda ye soki abima na ndako biloko akutu bameka te bwana ko obomi ye deja atikala na ye kaka swapante atikala na ye kaka afandi yango mpe ozomona moto akomi kosele omoni moto so mabe eleki mingi edeforma ya moto so otali me mokolo mwa motu na ye ekabwani omo ekomi ya emati mibale banzela ekabwani boye mpo eh, mabe eleki mingi omo moto so mabe ezoleka mingi na moto ya mabe edeforma ya moto omwana elongi ya moto eza su bien te elongi ya moto ekokoma lokola ve jango wana oboma bato na kala seka mobutu donc elongi ya moto ezo deforme mais kotala sele aloba ke Soki Werra apesi ye cachet nde akoya. Mabe eza wapi? Aleki Bill Clinton. Hein? Ba brigade kutu babengi bango te baleki ye. Bo sikoyo ye sikoyo nde yango apesi cachet. Cachet neti ya nini? Po ya kosala nini? Eloko nini ya kobwaka oyo kosepelisa bato na Grand Arena wana? Non, ba challenge mindele bazosalela Wera na poto na miso eza ba classe yo aza na ba cri oyo bino boyebi ke ekanga album toboyi te aza na ba cri makokoka kobonga yango lisusu te po aza su na voix te aza na ba cri na ye ya bien asala na maison mère tokoboya yango te aza na ba cri mpe nabwaka bato basepela aza na voix ya kobwaka yango te bakopesa nde moto mosusu abwakela ye yango ana voix kobwaka yango te ana voix kobwaka lisusu yo concert nini bameki kutu epai ya fabricas maestro casino de paris bameki ye kaka me tala ndenge azokauka na bacri na ye moko aza na bacri na ye bien abwaka me soki bapesi yango akoka kobwaka yango te na bato baza oyo bazodefendre bacri na bango bakosoki esengi ke tobenga bango ndeti bilo moi deja naka amekaki prese atunekeni ah bil ese biloko wana kala ezalaka kaka bamobuki tosa madeonda matadi kasa bilonda munda bato baganye okaki moto aza na mosala oyo apona na vi na ye Wera pe akoki komeka na osele yo abengi eh, kuna eza makambo ya komeka te na ayoka nanu jamais jamais sele yo mongongo eza nanu po azalaka formateur non jamais akoki kotelema ba tactique moko po sele yo mongongo efungwama basalaka motu bongo soki motu aza poli ye aza très impoli bakosala ye bongo te ye solo kwa se ebebi fa kufa kaka bongo très impoli soki akanisa yango ke yanke kaka ayanke te vrai yuma na wenge nde bazala nde bazala na bango nyonso na wenge moto atikala kobeta ata moto mbata te eza ye po biso toyebi na kati ya wenge wana ata makambo eza mwa penake moto abeti kinga ndimba ata moto alobi na oyo oyo osala boye te so ye ntango wenge ebanda ntina ndenge bakabwana wana atikala kobeta ata moto mbata na kati ya wenge te na bana oyo bayaka kokuta ya koka ata komonela moko te Tala moto akimisi ye brigade. Ok, ye nde kutu fallait akimisa brigade, mais brigade aye akimisi. Na osele alongaka na ye, bakimisa ye te. Eh, eh, azali so na cri. Tribunal enge boma ye te. Eh, tribunal ekele mona eh, ataka eh, aba biloko ekomo yawa. Ya luka na ba problème tika na kenda. Kenda. Biso soki ozoyaka na ndenge olakisaka yo oza impoli, oza boye na boye. Tala, omoni baselo wana fo bafandaka bafukama bakumisa Wera. Baselo bazalaka lamuki na tongo mitala elongi na ye kimi ye moko na kitalatala. Moto alamuki na tongo mitala na kitalatala makimi. Elongi na ye moko ebangisi ye. Selo. Amitala kitalatala lamuki na tongo mikimi. Elongi na ye moko ebangisi ye. Mais bawera lelo basali ke lelo bozala bien lelo mpe bakomi mpe papa mapasa papa lopango basi mpe bakomi olanda yo mwa elongi ozwi mpe mwa sens lelo okofanda ozobake ngai lelo soki na dedie carrière na nga nakodedie pa Adolphe Dominguez ki ingratitude yango ezoboma bino na vie ki ingratitude wana ezolanda bino ntina makambo nyonso yango ozomona succès kozala te succès boyi nzoto makambo nyonso kosala ezosimba te. Tozotambola na ingratitude na moto ata apesaka yo mai na ntango ya desert. Sani oyo apesa na biloko ya kolia olia lelo esala yo bien osumbela yango. Sikoyo okende bien ndenge nini? Okotambola bien ndenge nini? Oyaka bato te. Biso bana nyonso baleka mpa na biso topesa bango ba bonne chance, topesa bango fungola bango motema. Mais soki yo olingi olakisa biso ke oyaka maison mère danger. Toza na musicien moko te aya maison mère ayaka ata na moto. Eza na musicien moko te ayaka maison mère oyo ayaka na ndako afutelaka na bandal afutelaka na nini na ma campagne. Bango nyonso bayaka zero, vie na bango asalaki lelo afaçonne bango bakoma oyo baza lelo. So ntango lelo oza susu te, okoma komema ti lelo bato ebele bakataka ta ah, na ebandela bandi mpo bato batya ye mwa kame. Ntango amoni mpenza kenda nakoma deja oyo naza aza su na ta wana te, alobaka bolamu ya vie na ye, me yo ti lelo nini esalaka yo? Yo ti lelo nini esalaka olie omeli mpo na poto ndenge eza na kuti eza nango autorise so moto ameli na ye kuti na ye eloko osala eza te osimbi telefone ofandi na mbetu ah nga boye ah nga boye non ke ingratitude ezala kiyanke te yo na tiki ingratitude ya kiyanke. Merci beaucoup à toi, le bon champion David. Vous avez dit secret à visa. Oh, champion David, oh, présenté un jour. Ah, il y a un mystique. Il y a un poto. Il y a poto. Ah, il y a un poto. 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 Après, azongi na bango. Ok, ben na comprenais vraiment aza mwana poto po jour wana kaka nde namonaki ye mwa teinture ah. lokola crème ebima na pompe wana vraiment soin hmm, sangi kwanza champion David bamboto na ye David eh, motema ya mama solution eh. ya ba visa ye moko akotika yo soki ozangi ndako atye opa na ye oza wana ozolia toujours bandeko no baomona mbote na yo place ozali champion David champion David eh, bon champion David motema ya Ruth Dacosta hein, maman Ruth Dacosta donc eh, batela bebe Maravilha na Elias donc eh, bana bazala mpenza wana ekosala bien papa itusevu papa itusevu bosalaka bolamu bosalaka bolamu na masolo ya balabala ekosala bien PDG Patrick Kimbondo Kimondo Kitu Travel bokota masolo ya balabala ekosala bien Adisha le sénateur Werrason comme papa Werrason comme formateur Werrason comme moto oyo apesi biso apresenta biso Celeo na bafaçon nyonso Werrason azalaka rancune te ndenge bolobaka Werrason akozala na motema mawa te mpo na Celeo apusa Celeo pembeni na ye tomona Celeo na kati ya concert ya na kati ya salle ya Grande Arena. Na profite kopesa mbote nano na ba staff tout ya Katambora, namoni nano Benvindo mobali ya mwindu moto asala salon oyo meme mwasi ya president yaka kosalisa suki na kati ya Katambora donc euh, euh, Benvindo donc moto aza na salon seul jeune oyo aza na salon na basi ba ministre bayaka kosalisa suki eza Benvindo mobali ya mwindu. Bambote na yo place ozali Christian Keyo, bambote na yo artiste Julia eh, Gilba la pape, donc bambote na yo Peggy Bona petit na nga moko, bambote na yo donc le petit gaz, bambote na yo sans oublier mère Annie Mianda mwasi ya pemba leki kaye de motema ya leader Musa makolo eh, donc bapesa makambo na ndenge akata mbongo bambote na bango tout et puis mbote na namoni su nani tokende nao tokosukisa tokokende mhm. napesi no bata ya staff nao kote oyo mbote nanu mhm. Werrason akoki kosala yango te Adrisha ayokela selo mawa. Wera azalaka na problème na bana na ye te. Le problème ekoma nini? Wera akozala na problème na yo te. So biso bato toza na ye tokotala ke impolitesse ozosala pa Wera. Tokopermettre te ata ye moko alobi na biso tokoboya. Werrason na minute oyo. Mais oui. Ata alobi ke oui Celeo aza na concert. Toboya te se presse te osimba te. Ah, manque trop impolitesse eleki trop. Azala na bongo. Ye lokola aza danger. Omoni te ke concert azwi kaka chance na concert babengisi ye kaka Fabricas. Akopeka mpe na bato mosusu bien mpe na bien nga nayebi babeti ba concert na poto babengisi ye te mpo wani ke impolitesse na ye wana epuis mosala eza nango lisusu te. Impolitesse etambola moto azala mpe impoli mais aza na mosala esalaka ke non ah, tozotala ke impolitesse na ye te, tozotala kaka mosala na ye wana aza nango. Yo mosala eza te, impolitesse nzoto eboya succès molingi kaka toujours kocontinue na bato bongo nzoto eboya succès, nzoto eboya succès impoli, ozo comprendre eh, donc asala kaka boulot lokola akoma na ye mutu ya kosala mosala na poto, asala boulot na ye abeta bakayu na ye kitoko. Donc oza catégoriquement donc bokolinga Celeo te, Celeo akopusana pembeni na bino te, Celeo akozala na conseil te, Celeo akozala te, tant que aza reconnaissant te na motu oyo akomisi ye azala lelo batanga nkombo na ye. Yebi Celeo abanda koboka banda mokoni abwaka mpa soki mpa babikerold kuna abwaka mbuta likazu. Ozobwaka me bato bayebaka kombo na yo te. Sele bayeba kombo na ye na maison mère. Sele azobwaka deja na ba 2006. Ah, Chikemba so asombi vesipa ye yokela pasi na moto leki na ye na tukutuku. Toyebaka sele oyo sere wana. Mais azobwaka deja. Aye pa mbuta likasu abwaki bake pa mbuta likasu. Mais baomonaka animateur moko azobwaka me bayebi na bango ye te. Mais mpo babanda koyeba babanda koyeba kombo na ye babanda kotanga kombo na ye bayoka une intervention rapide nde batanga kombo na ye so kote baye koyeba yo na mokili olingi kozala toujours ingrat mpa na bango surtout na leader oyo asala yo sele azokende poto passeport na ye ezo compliqué ntina aéroport bapesa bapesi passeport na yango baomona elokwa likakwa ndundu yango baomona elokwa nani baomona passeport na ye moko ezo compliqué mais wera osalaka to abundi osalaka befort mpo ya nini aleka akoma poto akoma poto nanu boye eh, basalisa bango baexamen nde bautaki afrike bazwa nano na 10 ans ya retard apongi selo oh. manquement ale na nzoto bazomona kaka diamba mais wera atala biloko wana te basala baeffort bana mindele bazolela so bamoni selo bazokima premier concert arataka mpo bakangaka ye bayo moto aboya kobima te bana baza na ntango ya classe bana bando banga bakotanga malamu te mais wera tala wana te wera soignaka image na ye mpo lelo azala oyo ye azali mais soki otali kota azoboma wera soki otali kota azoboma wera yo omoni lelo bamise ebele bando ozala na ye ntango bacomprendre ke hmm, motu ayaka na badiabo moko boye na kombo ya presse tandis ye moto asala biso mpe ezala boye lelo batika ye akoma koforce barelation na bamise ebele Ba musiciens ebele bazalaka na ye batika ye mpo na bongo po partout akendaka kendelaka na kombo wera ya mabe. Lelo bato ebele ba comprenaki eh nga nakozwa na nga rancune mpo na mwana mobali oyo te. Tika nazala bien vie na moto asala lelo mpo nga nazwa passeport. Mais ezosala bien te komona Bill aza na podium wana Selo azala mais Bill ana kilelo tomoni te kaka kaka akomi mbala moko mbala moko asali cri ya sur place wana te mais faut kaka Selo azala wana yo na bango bazalaka nango wana Bill mopanzi Selo mopanzi esprit ya créativité asala yango na lisusu te Selo akomande kolia trop ah. ye mpena kolia nde cope na ye akobetela osemula monene na 4 mito ya thomson mpena azolia So créativité na moto abongo koya te bino mo afandaka bazo raisonner aoyeba na kosala ndenge nini. Mosala sele ekomaka kolia. Mosala sele yo. Oh. Ekomaka kolia. Ye apesa trop na appétit. Bozomona sante azokoma nango wana te. Ya masangu. Ah. Ya mipesi trop na comida. Paulo dos Santos le guerrier. Ah, vanda mboka donc bolamu eleki ebele tel wili le gabonais libodi dinini kota masola balabala ekosala bien hmm, union européen bodui matadi adisi andimaki deja te bodui matadi te nandimaki papa nga andimaka papa olo ye na nandimi te nakondima nandimaka te oh, non nandimi te nga na nazwi euro te nandima ondima te Loriane Kembola Poluka eh, magokoma bibi soki nani okoma no musulmane bon prompt biso baya tozaka wana sho eza te le roi de la forêt aza na aza na aza na balobaka nini aza na problème na sele yo te sele yo aza mwana oyo oyo bato bayebi ye mpo na wera wera aza na problème na ye te ye nde azalaka na problème ya wera toyebaka te ya nini il faut moto azalaka reconnaissant na motu oyo ayeda yo to lelo soki wera lelo asalaka makasi te basele lelo miso na bandele bakoma bazalaka bakwado omona mission mosusu omona bazalaka bapombier banga banda osala bamisala moko boya mosusu ezalaki ya bango te yo kanda asala baeffort abenda bango mpo boyeba bango lelo baza lelo parceke motu azalaka soki afandi kaka jour wana soki biloko ebeli batieli ye butie wera nga kutu wera boye nga kutu wera donc kaka ye moto aloba mabe ebele ya wera Et puis bato bande kozala na ye bacomprenaki bafunda ye ke baprojet mosusu ezalaki basala ke no ye moto ande koboyaka te botika vie wana ya te donc ye alingaka wera te so ntango wera azosala eloko na ye wera boyi na ye mwana moko te pembeni na ye mais problème ya wera eza baoyo nde baza compétent nde toza na mposa na bango yo oza nosu compétent te sikoyo tokosala ndenge Adisha le sénateur, TV eza ngonga, euh, qu'est-ce qui se passe entre Bino na Nzete Nzongo. Okoma omoni ndenge nini? Wana aza première liboma na mokili. Omoni ntango mondele asalaka tonga oyo ya kobeta bato. Omoni na kala ntango ezalaki ya ba refulu babeti yo tonga okomi lokola mwa liboma. Bameka yango mpa na ye. Mokonzi ya ngaba. Azalaka mokonzi ya ngaba ata azala mwana makala atya nde ngaba mpo na kokima commune na bango. Mama na bango ateka makala ti lelo. Makelele na ganga ke napesa moto mbongo boye, mama na oti lelo ateka makala. Yo motu soki omonaka mbongo, pourquoi pas kolongola nao mama no na vie wana? To baganga Dide Nzongo, mokonzi ya ngaba, aza mwana makala. Mama bango ateka makala na badepo. Bongo oloba ye moto ya liboso mondele ntango asali. Ntango mondele asali batonga na ya kobeta bato, ezalaki soki ba reflu babeti otonga ndenge bavie na biso mona yebana Matete, Jean Marie Mutsopo Niarcos. Azalaka staff ya Niarcos na mikili. Vie wana mpe babeti etonga, naza na Matete tilo. Soki na vie azomi na oluka Jean Marie Mutsopo, bakobimiselo ndenge Dide Nzongo azali. To baza bato ba première, bato mindele bameka tonga wana ya kobelisa bato mitu wana. Ezali so babeti, oyeba su makambo te. Dide Nzongo ndenge aza wana, tala. Aloba un moment ya vérité apesa sénateur. Sikoyo mutu nao ndenge aza wana, aza na ni position, mais abeta bamasolo ke badepa nga 50 000 $, napesa weka 50 000 $. Mais tuna ye, awuti koya na Kini, azolala mpa na bango na makala, akoki kofuta ata flat ya 30 $ te. Et puis ndako eza na vandila, eza na climat te, eza na vandila te. Ya mo courant Kinshasa, oyebi kaka ndenge ezalaka. 3 jours momoni mpena 3 heures bien bon sabimi. Ah, nazonga na ngai, babayaka ye vraiment na quartier, biloba loba. Donc ezo comprendre. Donc moto lokola Didie Nzongo, so tofandi tolanda Didie Nzongo, ya lokwa bazwi dessin animé, bosala yango discussion aleki ya solo. Donc dessin animé basala yango mpona bana ndeti ye na poto, bazwaka ye aire mo, bamemi ye na bajardin koto bana bafandi, azosala banini, bato bazoseka. Ah, mais mabe eza kaka nini? Werrason nde kaka asololaka mabe na makambo ya mbongo. Nzongo ndenge aza wana, ye kuta badefa ete abi atekela weka baparfum, esala 50 000 $. Yebisanga parfum nga nde koteka ya moko na moko ya parfum ezali combien? Ba 5 000 $ to nini? Po moto badefi bapapier ya 50 000 $, apesi baparfum 50 000 $, parfum ezali ya ndenge nini? Eso bino Moto ako bambo libanga na balabala, moto ya liboma. Sikoyo olanda moto abongo ndenge po neti biso tozwaki lokola moto ya liboma. Biloko ya Wenge. Mais tozwaki moto ya liboma po so baa moto ya liboma te, mele biso babeta ede na poto. Po bafana wera bakutana ne to bataka awo liboma, po heure moko ezalaka soki mpe makambo na ye, asubaka mpe na nzela, bato amoni asubi. Neti dernièrement akenda kolia na restaurant ya président Golf Kizola, asumba na miso ya bato. Ozo comprendre? Donc aza na ye mutu déjà babebisa ye na mundele. So so babi kolanda sikoyo mutu lokola bongo, omete bino bokomi liboma lokola ye. Atisa sénateur te, mpe eza ngonga liloba nini okoloba bato tu balabala oyo balandi biso? Ouais, merci na bato tu balandi biso, bato tu ya Katambor. Tozalaki na Katambor. Tozalaki na ile ya Doge, donc epai ya leader Musa. Leader Musa, leader Musa. Motema ya mama. Tobosalaka bamal nécessaire na biso te. Rebolada dukata dukata mort bunitu na rebolada dukata mort bunitu, bamal nécessaire oyo leader abokola. Donc ye mpena kisa leader efandi wana, ye moto asimbakisa ilia. Ya. Jikemba ya toujours boulot. Babi bientôt tokozala na Patrick Beckham na mboka. Donc Jikemba ya aza wana mpona kolobela ye nde mopeseli mpenza na minute oyo, malgré to atrahira Manda na eza kaka Wenge, atrahira Manda chante, akenda pa Beckham ya niveau. Donc bambote na bato tu balingaka biso vraiment na ndenge ya Lwanda awa. Mikolo tobi tokotanga nkombo ya bato baopesaka biso. Soki opesi te, na kobwaka Paris foot, mpo so natie mbongo na ngai, naliaka mondele. Donc mondele kutu aofuta nga bien ke nabwakaka na nga bato to ya malamu, nabwaka ata Paris foot. Babi bientôt tozozala wana. Donc je crois déjà balede awa nazo voyage, tozala na Afrique du Sud mpona événement le 15 na kati ya Afrique du Sud. Wana tokozala bongo na ndako ya président John Wembo. Président John Wembo, babi président ya tous les fan club na kati ya Johannesburg Park wana na kati ya Afrique du Sud, tokozala wana. Sans oublier masa na nga Orly Bopila, Orly Bopila, mobala bato ya Kandi, Aigle Bopila. Donc bambote na yo, moteki monene ya bamituka na kati ya Afrique du Sud wana. Tozozala na bientôt le triple président Papi Mavinga. Papi Mavinga, balobi mbongo ezalaka foto te, mbongo ezalaka likambo mpena bato bazomona nde tomonaki. Malgré tout 12 ebetamaka epa vie na biso Adolphe Ntimba na Ordezo, nde tosololaki ndenge osali te vie. Donc na feti toye pe te, bambote na yo kaka vie na biso, vie na biso Adolphe Ntimba na Ordezo. Bazalaka bongo na Poutine, vie na biso Pichu Nzembo. Apeselanga bambote epai ya boss Kelvis Nkoi na minto na Paris, akangi makambo kote wana. Donc sans oublier FCC mobimba, Paulo dos Santos guerrier. Babi bato basepelaki na bakabage ya décembre, nga soko nazwi na janvier, nabeti bango double. Vandu vandu. Vandu mboka, baloba azotinda kaka, azotinda kaka. Le 14 février. Surprise ezala toketika butu na aéroport, azo voyager susu compte ya boss Paulo dos Santos Guerrier. Namoni bongo Nikoka, formateur de boss, mosika na Paris. Dollar Putu, star ya Gondo. Dollar Putu, star ya Gondo. Kebe kosala mabe ya Bobi Matadi, l'Union européenne. Aboki eta okanza ndeya na beti. Malgré tout, nano nazwi euro te, mais Bobi Matadi, l'Union européenne, azalaka bongo na grand frère grand Ben Willi le Gabonais, libudidi nene. Bambote na place ozali, Dollar Putu, star ya Gondo. Sa Majesté, kote ozali bambote na yo, sans oublier ya Willi Pesel Nefa Mundele, et puis Matete Bomoko, maître as, maître l'équipe, bamaître tout na Bogar na kati ya mboko. Secrétaire. Ah, secrétaire, secrétaire ya Matete Bomoko, maître as Bogar, l'équipe, bamaître tout bazalaka na mboka oyo. Donc nafingi nanga mutu te. Bobosani maître Chitoko, bazalaka na maître Chitoko na plaka da banda nanga nakita wana. Maître Chitoko na plaka da banda, bambote na yo. Bazalaka bongo na Matondo Lucien Gelor Nzau, babi seul jeune azogarde mwindu na ye lokola Tutu Kaluji na kati ya Kine. Gelor Nzambu, mon frère. Donc bazalaka bongo na Agogo, Agogo yakanga ngaba, akanga makala, akanga partout, aleki bato tu o nga Didie Nzongo. Agogo aleki bino. Ah, sans oublier Général Mika na mosika na Kim, moto asimbelaka biso makambo ya bachaîne tout. Donc bambote David Eyombe, merci. Lelo niati Katamor, Katamor eza bouge. Donc toza Tozonga pena. Ndenge ili ya doge, lelo topesi makambo kote oyo babi. Sans oublier nganga na biso Rebolada. Ah, Rebolada, Rebolada, nganga na biso Maoka, po oyeba sikoyo makambo ya Katamor awa, oza pena vraie histoire ya Katamor, fo kutana Trésor Maoka. Donc bambota bato tu, nayebi ke tobwaki mutu tu, tobosani mutu te. Donc bambote, bambote, bambote na bino tu, tolela bino fort. Merci beaucoup. Bolamu elenge ebele. Kangeli okanga seke voyage osala, osala yango bien te. Nafungoli kaka motema. Koko Maleke, mwana liboso mama atikela biso avant mama azonga Kinshasa, abiki natikeli oyo baleki bango yeyo bozosala su makambo mama alobaki te. Koko Maleka prêtre. Koko Maleka prêtre, kota masolo ya balabala ekosala bien. Merci beaucoup na bato tu oyo tozalaki na bango na Katamor. Gladys Bibiana, so otali mwasi okumisi Nzambe, soki asimbi suki na yo, il faut mpenza batuna nani asali yo. Marie Magdala moto asali yo suki oyo to nani? Po ye azalaka na temps wana. Gladys Bibiana, donc ekota masolo ya balabala ekosala bien. Champion, nasuki kaka wana. Champion, nasuki kaka wana. Donc azalaka na David. Nani boka lettre J ye wana, donc Papu. Lettre J Papu, nabwaka wana, amona sikoyo lettre J Papu na ndenge balabala, tobwaki yo. Mobosani Japonais. Molobela bana ville. Japonais si totangaki komona Japonais molobeli. Donc nayebi ke kala mingi te toluka ye, toyeba nini tosola. Donc bokota masolo balabala, bokozala déçus te. José Mboyo, José Mboyo, bozalaka mingi bongo na Yolande. José Mboyo, Yolande, sala par tous les moyens okontrolaka José Mboyo. Devoir kaka napesi yango wana. Yolande, sala par tous les moyens okontrolaka José Mboyo. Soki toza place moko boye, contrôlaka ye. Donc on a ça avec vous. Bosabonner massivement, bopartager, boaimer, bocommenter, ekosala bien. Nganga na biso, topesi yo mbote ebele. Katamor, Gauthier Mutu Deti, maître. Rebolada bonito. Bonito. On ensemble avec vous. Ciao, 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 ciao.